plus grande que l'Angleterre, un puits de carbone, un des poumons de la planète, mais aussi potentiellement une bombe à retardement. Les tourbières, elles nous aident, parce qu'elles retirent du carbone de notre atmosphère. Donc, si on les protège, elles nous aident à réduire les effets néfastes sur le changement climatique. Mais au contraire, si on les détruit, ça amplifiera le changement climatique. Le problème, c'est qu'on commence à avoir des preuves que l'Amazonie devient plutôt une émetteur. Et alors, tous les efforts, beaucoup d'efforts des scientifiques et des chercheurs sont visés sur le bassin du Congo, et notamment la RDC qui a 160 millions d'hectares de forêts, qui sont encore dans un état capable d'absorber et pouvoir contribuer à cette lutte au changement climatique. Nzambe na bolingo na ye apesa biso mabele pe nkita na Congo po tozala baumbu ya mokili te, kasi po to bénéficier na nyonso apesa biso. Na biso nde sengo pe kimia ya mokili nga Congo lende na lelaka minyoko na ngai mwana Congo nde kimia pe pema ya mokili mbenga te na lelaka nako continue kokumba mokili masusu mapemba nakindanga mokumi na nyokwa makaiepoisi ngai kongolela deside kolongwa na nyoranso toyaki kotika bato pe na motoyakakotikamoto yo azo batela yo batosaka ye po bomoi mpe kufa na ezali na maboko na yeabongo menga esource na nyokwa makanyo benefisiare omonelakanga nanono ekoleka lisusu ekolekatizamba na biso ezali deuxième na monde après Amazon ngamba ya Congo nde ezosimba mokili Congo. Peuple congolais azotikala mobola kolela ntango nyonso, alors ke zamba na ye nde ezobikisa mokili oyo bango moko na accident babengi deuxième poumon ya mokili, elingi koloba mokili ezopema na kimia mpo na zamba na biso ezali réservoir monene ya carbone ya matiti pe ya mai nzete pe richesse mingi ezala kati nango, babengi na lopoto biodiversité ya mokili mobimba e eza nde na Congo etala mpasi na biso mokili mapesi mokongo ebembe ya soso matanga te wa ya peuple congolais mokili bakangi monoko. Mpo na bango, lokola biso tozali pays solution ya mokili, esengeli totikala sous-développé mpo tobatelaka mokili. Balingi biso totikalaka kaka kobivaka na ba aide financier na bango mpo tobatelaka bazamba na barichesse na biso etikalaka kaka lolenge ezali. Me bango base développaka na technologie na ba matières premières na biso. Baza kopolluer mokili na ba fabrication kilikili. Et biso mboka oyo babengi solution ya mokili. Toza na droit ya constater richesse na biso, parole na biso selon bango tobatelelaka bango mokili. Mokili oyo e développé miso na bango nyonso kaka na Congo, kaka na Congo. Po mokili bapema na kimia bazo dépendre kaka na mboka na ngai Congo. Baradimetala ngai moto nasimbi mokili na maboko ndenge nazonyokoma mpo na kobatela mokili vraiment metala ngai moto nakombi mokili na moto ndenge nazokufasi mpo na kobatela mokili tobima na boumbo zamba na nga moko bapekisi nga bandeko na kata te osino mokili ekuwa kam richesse na nga moko bapuve ngai bandeko nasimba te o bango nde batondwaka nango so nde bato te ma situation na ngai mokumbi mokili bapesi mokongo neti bazomona te pasi ya congolais sengo na bango yoka nde bazobosanaka ekongo nde tosimbi bouton naturel ya destruction massive ya mokili eza na maboko na soki bomeki tokokata ye tokobwakango mokili yango ekufa nango tokofina buton soki bomeki tokokata ye tokobwakango senete tokufa nango tro se tro zamba na biso mekoma nango bien privé ya bato moko boye peuple congolais atikala kobesima
non. Soki bosakani, soko katayi, soki bonokite, soko wakayi, mokili yango ekangana, nde toyeba, biso na bino banani na consistance. Mboka na biso Congo, tozali poumon ya mokili mobimba. Zamba ya Congo elibéraka oxygène pe ebendaka oyo babengi na lopoto dioxyde de carbone. Yango nde gaz ya mabe oyo ezali responsable ya mbongwana ya climat. Oyo babengi na lopoto réchauffement climatique. Zamba na biso nde ezosala ete réchauffement climatique eya na lombangu te. Na yango esengeli batosaka biso peuple Congo. Po avenir ya Europe, Amérique, Asie, Océanie, ezande na maboko ya peuple Congo. Bisonde bakolo histoire ya mort. Soki lelo yo mokili maboyi, kotika ko finance mabe koleka na Congo. Guerre ya Cop, occupation étrangère koboma, bavion ya ba mama, génocide na Congo. Yage organisé des ressources naturelles. Mouye bake avenir à mokili, zana maboko a congolais. Ouais. Tozanama koki ya kokataza mape mokini ekufi e. Tozanama koki wana. Soki bango bazali na bouton rouge ya babombe nucléaire, biso pe tozali na bouton naturel na maboko ya peuple congolais nyonso. Pe oya biso bouton rouge ezali nde destruction massive ya mokili mobimba. Eza bongo. Soki balingi kotika Congo kimia te, bayeba ke cette fois-ci toyebi ndenge nini tokosilisa makambo oyo biso moko. Tokodeklanshe bouton rouge oyo ezali zamba na biso. Bongo oyo ekoya eya ebeba ebeba. Makumba ya kongole amemaka kobatela mokili me soki baza kozwa badesizio ngai mobabwaka biso na zamba. Baza koseservi na ngai kongole pasi ngai nde namonaka ntango bazwaka badesizio mpona nsor na ngai nzoka desider ezanga na yo kongole desizio ya mokili mobimba eza na maboko na yo nde okumbi mokili. Le pays le plus envié du monde, KONGO. Congo, Bokeba. Soki bosakani, soko katayi, soki bonokite, soko wakayi, mokili yango ekangana, nde toyeba, biso na bino banani na consistance. Kosa ba grande puissance, Congo. Sika lisolo ya mokili ebandaka. Soki bosakani, soko katayi, soki bonokite, soko wakayi, mokili yango ekangana, nde toyeba, biso na bino banani na consistance. Soki tokati mokili mobimba tokokufa. Soki pe tokati te, biso peuple Congo nde tozosila na kokufa. Ebongo pasi yango ya nini tomonaka. Deux fois, deux mesures. Soki bosakani, soko katayi, soki bonokite, soko wakayi, mokili yango ekangana, nde toyeba, biso na bino banani na consistance. Sikoyo banani, ba décideur ya monde, peuple congolais, inondé, ba vrai décideur. Ya mokili banguna ya Congo baza kofinanse batraitre mpona komaintenir mobulu mboka etikala na kao. Bango baza kokoma bariche biso totikalaka babola na se ya bakomandema na bango. Tolongwa na ignorance Congo ekoma libre.